donc biloko soka kaka na coutumier papa pesa kaka biloko seli esili nde bayebisinga kota ndako bimisa biloko nani ya papa nakoti nazwi biloko papa nyonso na bimisi valise bilamba ba papa na ye babiloko ne nyonso na nini abimisi. Mama motuna siko est-ce que vous allez obligé de kobimisa biloko ya papa mpona bimisa biloko ya papa nazalaki oblige famille na ye epesinga d'accord na bimisa biloko na bimisi tobondeli na tosameli esili apres na bimisi biloko napesi na boka famille ya papa biloko ya ndeko na bango biloko ya ndeko na bango na sani na ye eza kolela ya fufu ya biloko sala mbe nyonso nazwi na sani nini napesi apesi bango ntango tosilisi tosololi tobondeli tosani topanzani alenga nazwi oyo anga na ndeko na na sani akei oyo aye mpe bandeko ne bazwa babi nanga ata tonga ata singa ata nidi ya pape kotika te nyonso sani pesa na pesi. kabalo ezalaki ka na yo famille ya mwasi baexigaki yo to eza na coutume penya eza coutume tobimisaki kaka biloko toprésente bango nayebisi bango ndenge nini tozali kopointe ezali sans problème sans discussion po esalamaka kaka ndenge wana na bamisusu oyo bacomplikaka yango ezali bandeko ya mwasi oyo akupila bandeko mobali so bamoni ete kuna mwa bapantage ezali kuna balingi basala bacomplication melia bakolobi ete elakisa oyo ndeko na bino atiki bino boyebi yango te. Mais soki mobali aboyi koprésente biloko wana baconséquence na ndenge ya coutume to ndenge ya spiritualité ezalaka soki aboyi ne koprésente alobi nyonso to ezali yanga mwasi ayaki libala koya c'est à lui po bamibali mosusu bakende kokotaka mario epa mwasi ozoyoka bakende kokotaka mario epa mwasi akuti mwasi na bomengo na ye epaki komikotisa kuna akolere mpe bakobima famille ya mwasi wana bakoloba nini yo oyaki koya voyez ozalaki mario oyaki koya obalaki na mbongo te biloko wana okutaki yango eza ya ndeko na biso ça dépend soki baza na bonne volonté bakoki kopesa biloko nini nyonso te mais bilamba na ye bakotushe te ezala mwasi moto asombelaki bilamba wana eza ya ye. Mama likambo yango mama est-ce que aza obligé vraiment à expliquer na famille ya mwasi to ya mobali na ye aza obligé ya koexplike parce que aza mwana ya bato ye nde alongolaki ye na maboko ya famille na ye aye na ye epa na ye donc responsabilité na ye nyonso ezalaki na maboko ya mobali aza obligé ya koyebisa na famille na ye nyonso esepasaki. Deuxième question awa sikoyo etikali bongo atiki babiloko na ye esalemaka ndenge nini mobali akotikala nango nyonso tu to mobali esalemaka vraiment ndenge nini biloko oyo mwasi atiki par exemple biloko oyo mwasi atiki oyo ezalaki ya mwasi mobali akozwa biloko ya mwasi aremettre na famille na ye baoyo mosusu etikali soki babotaki bana bazali mosusu ekotikala ya bana mais oyo mpenza ezalaki ya ye nyonso efo apesa pa famille na ye biso mpe tomona yango na bandeko bakufela mema mpe mama na biso mpe ntango autakaki kokufa ye mpe en tout cas bafamille ya papa basimbaki biloko wana te bazalaki mpe femme légitime epa papa bafamille wana basimbaki biloko wana te bazwaki batikeli biso bana tozwa biloko wana en tout cas donc famille ezwi nanu te famille ezwi eloko te nalobi famille ya mama bazwi nanu nsima te bapesi bino bana oui esalemaka nde bongo esalemaka nde bongo donc on est faut remettre yango na famille ya mwasi faut remettre na famille ya mwasi parce que komikate kogarde babilo moneti nakobenga yango babotutu mosusu pesa famille ya mwasi biloko na ye bazwa biloko na bango eza ya bango eza ya ndeko na bango wana toboyi te ye na ye basanganaki bakomaki motu moko mapa bakoma motu moko azali na famille na ye azwa biloko wana remettre na famille na ye bakunda ebemi nde okoexplike famille na ye donc efesana utu avant bakunda ebemi oexplike bango non mwana bino abelaki nasungaki nasalaki boye mais nzambe alingi te azwi ye omwana akufaki après famille soki bometre commun accord oti jour boke bokundi mwasi awa nde ofungoli brèche moko est-ce que mpona kokunda mwasi lokola ndenge pase afele mwasi na ye mpona kokunda programme wana fo esalema de commun accord et puis nyonso tu bavandi enteni réunion oui faut ça commun accord famille ya mwasi na famille ya mobali.
Bonjour, bonjour, bande konabiso ya MK et Yokani Télévision de partout où vous retrouvez. Topé Sibino, Bambote et Belé. Et Sengwezali Abiso, Yakoeba Kinangonga, Obozali, Baike na Etanduike Nabino, Pona Kulanda Biso, Po Boebi, Awana MK et Yokani Télévision, Tokumbe la Kabino Karabasango ya Kitoko, Tosela Kanyo, surtout que Nyo, surtout les zones de Kanambo Kanabiso, tout à travers le monde, Bino Bo Zangate. Yango Tomi Pesi, Moussalawana, ya kokota kana banda kuna bino na ba sujet ya malamu na ba thème ya kitoko na ba débat ya kitoko na image ya kitoko pe na lolenge penza ya bien lelo oyo ezolo ba mama kasi inane ekokaki lobi mama Blanche pe toujours continuer koloba pe à son âme oyo atikaki biso ya pasteur na biso Marcelo kasi tomoni famille na ye ba bimi penza na réseaux sociaux mama Blanche ba ye na makele na réseaux sociaux baza na raison to baza na raison te par rapport à ba plainte na bango pasteur alingi ko yebisa bango lolenge ni mona na bango akufa kite alingi ko bimisa biloko ya mona na bango te pe mbongo oyo ya bandaki ko sala eza ko mona na te baza na raison to baza na raison te yango lelo to sala une enquête to kiti penza na balabala na cité to na baimboka makambo bazo lekana pona bango bikanisi na bango eza penzani yango nanga na Lionel ici na Léonel Chamala Messi de la presse de lobby to kitana na balabala to yoka pe baimboka bakolbanini par rapport à cette situation yango to sengi na yo a ozotala toza vraiment na besoin ya commentaire na yo parce que commentaire na yo et pour me mapper boye bi fait ko pesa biso ba conseil malam toza na besoin au liker pe toza na besoin au partager vidéo oyo pour que et atteindre l'extrémité ya mokili bolanda biso ngana Lionel Messi. Auto mama mungonga mama tozo ko sala moi enquête muke awa par rapport à la société na biso ndenge zalaka soki ba mwasi na mobali ba balani et que mokolo moko nzamba décider que azwa moko na bango elikanaka ndenge nini kasi on peut expliquer aussi na auto ebisa loba mama loba oui loba et c'est comme là on a famille to oza na papa papa c'est auto dako ah ok ça le bisu malamu ok papa kufaki atiki yo papa kufaki atiki nga siko na kana yo sala mendeni sima ya matanga leki semaine moko deuxième dimanche toye famille à moi c'est na famille mobali to sangani ok après siko famille mobali bazui liputa et la ma pièce et la ma pesinga yasika lipapa sika kitambala sika bazui na mwambo bazali no basanini bapesinga yi ok sima nango libosa ba pesanga bazui kantine toke na douche ba pesinga na sukoli na sima ko sokola na kotaki na yo ko sukola to yo mom de sukoli te muto o pa ku fa da mobali kala ok ya liboso nanga nda meminga na douche koti kantine na koti na sukoli sima ko sokola na ye to vandi to sole sili papa kufa indeni papa belaki to daki no hôpital ya ko kufa boy mama zela place tunatuna mutuna ngo yo muto zaki na papa no hôpital ngam na zaino mais famille quand même mobali banga ba yeba mona na bango kufa ndenge nini mwana bango eza maladi te ndenge yo lobi ate si mofali bandi ko solola papa azali malade papa banendeni batuna ko quand même mutuna na famille ya mobali batunanga ponga mna za obesa mbali yo to besi mobali abelaki malaki ni azaki nango malaki songolo pakala olobi tina nenga sanini ayeko kufa osima ko sokolande na bimi bapesinga bilamba wana lipapa ya sika pièce ya sika kitambala sika ay bapesinga sanini na lata bazuma mbongo ezaki ya mke basani selo makoki soke beleza ay baninga pesi bilika ya mke bazali na basani bapesinga solo pena famille na sanini esili al biso to saki bala te so basali ba balongola nini ba ki église ba kelonga église pa pasteur to balati saki yango mais biso to dai to lata ki yango ti do biloko suka kaka na coutumier papa pesi kaka biloko esili esili ba bisinga kota ndako bimisa biloko nani ya papa na koti na zui loka papa nyonso na bibisi valiza bilamba ba papa na ye ba biloko ne nyonso na sanini na bimisi mama motuna siko est-ce que vous allez obligé ya kobimisa biloko ya papa on a bisa biloko ya papa nazali ko obligé famille na ye pesinga d'accord na bisa biloko na bimisi to bondeli na to samele sili après na bimisi biloko na pesi na boka famille ya papa biloko ya ndeko na bango biloko ya ndeko na bango na sani na eza kolela ya fufu ya biloko sala mbe nyonso na sani ni na pesi après si bango tant to sisi to sololi
to bondel to sani to panzani alenga na zui oanga de ko na sani akei o ayepe ba likone ba zo babila nga ata tonga ata singa ata ni ya papier ko tika tenyo so sani pesa na pesi bongo siko so comme na ka oyo par peut-être par koninga coutume na bino tu ya mobali soki oboya ki ko pesa tope opesi ndambo tika na ndambo elo mabe ko comme ba tika na ndambo ti ba pesa nyos pesa yo teza yi pona ni nyos ne opesi ndinga coutume faut pesa nyos ko tika na siko na muto a pesi te to atikali na ndambo moi mbanu ezalaka to moi conséquence ezalaka batika na ndambo tende na ba pesa nyos te na tuni question bongo siko so tikali na ngo mabe ko kolanda yo ko tika na teza mabe OK pesa yi faut pesa nyos bon na bato kasi bazotala biso peut-être ndeko moko alika mais comme eli azoti wana azoboya nanu kopesa biloko ya moninga oyo akufaki soki mwa conseil ko ozala kasi akolanda yo biloko ya moninga akufaki nde na lobi baboyaka te bazwaka nyonso bapesi na famille mobile mpo famille na ye wana libotani mpe bango wana baboyaka te nyonso fo pesa. Merci maman ndenge ndimaki ko solola na biso mwa moke biso tozo continuer ka kosala ba enquête de tolobi na chaîne na biso. En tout cas, tu as bino na société penza ni le bamaka na société ni sel na société pour tolingi to bakisa mail car ndenge mama déjà le baka awa likamuna bongo. Toza na enquête magazine autour ya liwa o ikoki ko komela moi si to mobali o babala na ki bazali na kati ya ndako ya libala. Soki moko na bango akufi et simana kokunda moyi pona kopanza matanga sel ndenge ni. Mobali soki mwasi akufi mobali akolakisa biloko oyo ya mwasi après ça ba famille bakocha soki bana baza na kati soki bango baolinga kopesa ngo na bana c'est leur volonté bon mobali pe soki akufi mwasi akolakisa biloko oyo mobali atiki oyo tanga mete ya mobali po neti ezalaka na mariage biloko no surtout o mwasi babali pe na mbongo biloko ya ndako tant que bandi bango mibale moi si na mobali batu baye bien bino bande ko moi to bande ko mobali boye bango ti bien vous voyez c'est comme témoignage oyo ko témoigner oyo astikali vivant ou vivante yende mutu akolakisa oyo ya songulu oyo ya songulu c'est comme famille de exige aba bande ke mingi bien comment soki bakotikila ngo moi si soki pe bakopesa ndambu ou comment soki pe bana bazana kati soki bakopesa pa ya bana de place ndengana ye bien ngo sans commentaire. Naka osikoyo mobali nda kufeli mwasi. Mobali akufeli mwasi c'est la même chose. Mobali akufeli mwasi. Mwasi pe ayaki libala. Mile baye kubana bango mibali bakomi na bomoko. Biloko baza ko somba na ndako na bino famille ya mwasi la famille bali boye byango te. OK. Tango mususu pe mwasi pe za ko somba biloko peza na kati ndako. Mobali pa yebete biloko mwasi na ngapita sombi meza biloko na biso. Bona tango mwasi akufi akola kisamo pa ba famille na ye. OK. Vous voyez, la famille n'est pas toi que j'ai. Ah, pourquoi vous bandez bango mibale? To tuinda moyo ndamo peto tsikiliye. Pambate, libale kupile kibo kilona kiboseme ke kufakate. Papa lo kozala ki kana yo. Famille ya mwasi ba exige ki yoto izapenza na coutume penya. Eza coutume to bimisa kaka biloko to présenter bango na yebse bango ndenge ni toze ko vivre pour entrer. Eza sans problème sans discussion ko sala maka kandengo wana. Na ba msuso ba compliquer kango ezali bande ko ya mwasi ya kupile bande ko mbali so ba monete kuna pour moi ba partage ezali kuna balimba sa ba complication. Mais les ba ko lobete la kisa oyo ndeko na bino tsiki bino boye bango te. OK. Mais ce qui mobali a boy ko présenter biloko wana ba conséquence na ndenge ya coutume to ndenge spiritualité za la ka boy ne ko présenter à lui surtout ezali yanga mwasi ya kilibala ko ya c'est à lui. Vous voyez. Alors c'est quoi hier moi si pe na famille moi si bakotala so pe bakonia kotikile ba sundulile yango eza biloko ko na likambo za vraiment likambo ekomi na mboka na biso ka ya pasteur a balani na moi si a kufi siko famille bazotu na question liboso ndeko na biso kufa nde nini mobala nini ko lobate et puis biloko ya ndeko na biso o ya tiki zomisela biso mobali pa zolinga kotika te ndeska mataka yango tongi to kitana na terrain bateau on a ndenge ndeko na bango kufi et la moitié c'est la mobile et la vie c'était malade ne se bomaka. Il voit qu'on y a na kachanda ko ko yeba te soki moi c'est mobile mta ko fa liboso. Autant moka kufi ye wana ndia ko témoigner soki boyine ko témoigner c'est soki le bible ko c'est la ke yangai. Ko ba mibali mususu ba ken ko kota ka maru et pas moi.
ozoyoka bakotaka maru epa mwasi akuti mwasi na bomengo na ye pake komikotisa kuna abo lere mpe bakobima famille ya mwasi wana bakoloba nini yo oyaki koya boye ozalaki mario oyaki koya obalaki na mbongo te biloko wana okutaki yango eza ya ndeko na biso ça dépend soki baza na bonne volonté bakoki kopesa biloko nini nyonso te mais bilamba na ye bakotushe te ezala mwasi moto asombelaki bilamba wana eza ya ye oui. Merci papa. Merci papa. Malam papa. Aujourd'hui le na NK Yokani télévision tout ça la enquête par rapport à la société. Ninge zalaka mulonga ni baba balani mosi na mobali me mokolo moko nzamba zu mokano moko akende. Après matanga on a biloko. Na ndenge passe komelaki mobali to mwasi elikanaka ndenge ni. Ndenge yo yebeli. Bon, selon onga na yebeli. Soki mwasi akufaki mobali faut expliquer na famille ya mwasi ke mwasi nanga belaki maladi songolo ekomaki boye na memaki na hôpital ale akufaki na condition boye. Maman likamyango mama. Est-ce qu'elle est obligée vraiment à expliquer la famille ya mwasi to ya mobali naye? Aza obligé ya expliquer parce que aza mwana ya batu yende alongola ki na maboko ya famille na ye aye na ye pa na ye donc responsabilité na ye nyonso ezalaki na maboko ya mobali aza obligé ya koyebisa na famille na ye nyonso ese pasaki. OK. Deuxième question, awa siko etikali bongo atiki ba biloko na ye esali marandingi nini mobali akotikala nango nyonso tout to mobali esali vraiment ndingi nini? Bon. Biloko yo mwasi atiki par exemple. Biloko mwasi atiki yo ezalaki ya mwasi, mobali akozwa biloko ya mwasi a remettre na famille na ye. Ba oyo mususu etikali soki babotaki bana bazali, mususu ekotikala ya bana. Mais oyo penza ezalaki ya ye nyonso il faut pesa pa famille na ye. Aza pe obligé à kopesa? Aza obligé ya kopesa. Siko soki apesite. Et okoma ndenge nini? Bon, soka pesite wana ye namonaka na ba famille mususu ezalaka na ba coutume basukolaka mobali akufeli mwasi basukolaka mwasi akufeli mwasi mais naebite soki famille nyonso esalemaka epa ba oyo baza chrétien yesu asi asomba nyonso alonga nyonso donc mutu langa ezalaki est-ce que ba conséquences ezalaka na mutu oyo akangi biloko ya oyo akufi abina kopesa te ezala sambela to balaka aza pasteur. Est-ce que la conséquence n'a pas beaucoup? La conséquence ezali soki na famille oyo bayebi nzambe te to ba famille mususu bazalaka na bakindoki ba famille mususu bakoki pe kotika na bango soki bayebi nzambe mais azaka ka obligé ya kozongisa biloko oyo ya mwana na bango epa na bandeko na ye. Na bena likamone komeli bango te to na bato bazolanda biso na nyonso tosololi awa conseil ni oko kopesa. Bon, conseil onga na koki kopesa ndenge ezalaka soki mutu akufi il faut ko remettre ko benga famille na ye bo expliquer tala ndeko na bino boye abeli boye akufi boye allez après matanga bokozwa biloko ya mowe bopesi na famille na ye donc baenano ekomeli bango te il faut basala bongo ba oyo pe komeli bango il faut bazwa ba eza obligatoire il faut bazwa biloko ya mowei bazonsi na libota na ye. Merci maman. Bonne santé. Biso tozali MK Yokani télévision tout ça la moi enquête moko par rapport ya makelele leki mingi ya na réseaux sociaux yango biso tout ça sujet oyo ya pasteur Marcelo simana ye kobungisa mwasi na ye inane après que famille ya mwasi babimi makelele makasi na réseaux sociaux balobi alingi kopesa bango biloko ya mona na bango te alingi mpe koexplike bango te nini mona na bango akufaki nde toluka mpena mwa bampaka bakolo ya mboka bameka koexplike biso soki na ka wana ndenge aperdaki mwasi na ye ekosalema ndenge nini. Ok, merci beaucoup na motuna oto kotuna mwasi abalaki mwasi na ye na dossier ya nsima kokufa ya mwasi akufi aza catégorie na droit ya kozwa biloko nyonso tu ya mwasi kopesa lokanda na mwasi okoka kozini tu
ndenge esalamaka na coutume etokola koboya ndenge ezala balaki te ezalaka toujours ya mwana mwasi ezala mobali to soki mwasi akufi. sikoyo na ka oyo mpe famille bazosenga balobi bazotuna ye aexplike bango mwana na bango akufai nini azonga mpe kaka korépondre te est ce que esalemaka mpe bongo awa ndenge akufi fo avandisa mpe famille mwasi bana koexplike bango ke mwana na bino navandaki na ye tala akufaki boye mpasi ekomelaki ye boye ndeko omona mpasi te c'est obligatoire obalaki mwana ya bato osombaki ye te et azwi kufa na maboko na ye vous avez catégoriquement droit ya kolakisa bango lolenge nini mwana na bango akufeli ou de le début ntango mwasi azwi bandi kobela bokono ya kozwa kufa oza na droit ya koluka famille ya bamwasi bazala place ona balandela évolution ya mwana na bango ntina ndenge aye kozwa kufa. Vous avez catégorie droit ya kolakisa bango mpona yo ndenge ezokendele boye ndenge ozomonela yango famille ya mwasi baza mpe na droit ya kotunda mituna mpe ya kosenga biloko ya mwana na bango. Exactement, ils ont plein droit ya kotuna ndenge ndeko na bango akufelaki epe bango bazalaki wapi ata na mboka bapaya le ndeko na bango bandi obela. Vous étiez catégoriquement ya kointerpeller l'un des membres ya famille po aya kokoma koasiste liwa ya ndeko na bango. Mais ezaka même passer na bunzambe na coutume peut-être yango ezali kozala ke nzambe na coutume te. Coutume yango ebandi wapi? C'est la Bible, non? Coutume c'est bandi na Biblia bobalani ebandani na mokanda nzambe te. Bosikoyo soki moto akufi olobi ke ezali na impact te yake olobaki oyo ezali coutume oyo naza mosala na nzambe te ozali catégorie droit ya kolakisa mpe koyebisa bango lolenge ndeko na bango sikoyo mpo kimia ekota na kati ya makambo oyo ntango ozotala makambo polomela bena to mpo kimia ekoma okoki kopesa na paster Marcelo to na famille ya mwasi conseil? Non, paster Marcelo amezwa te ke azali likolo ya makambo nyonso te maza mosali na nzambe commencement te la parole qui était à Dieu akende kobala mwana bato na maboko ya bato mais moto akufi ifo lakisa ndenge mwasi akufeli lelo Marcelo amipesa ndakisa yake lelo Marcelo akufi mwasi atika na bomoi bandeko Marcelo bakoya kotuna te ndenge nini mwasi Marcelo akufelaki. Marcelo azali obligé obligatoirement alakisa famille et bamwasi ndenge ndeko na bango. Mais na ndenge ya coutume baconséquence ezalaka mpe na moto aboyi kopesa biloko wana to? Oui, exactement, c'est vrai. Po soki bakineli yo biloko wana ata bona bonzambe osambelaka nzambe ya solo so bakineli yo biloko wana bakineli babe okozwa to tard banga l'élection na botamboleli total donc malédiction azali mwana bato bakindeli yo mutu mobima ni olobi ke lokola bakindeli yo mutu mobima olobi ke bonzambe asolo bondeli ata nzambe yango akoyoka te koyoka po azalaki moto ozalaki na ye esika moko sezali mopanzi na yo avant nzambe akela mokili akeli mokili biloko nyonso te na sa mokili après avoir akela biloko nyonso mpona aye kokelanga mobali ntango akeli nga mobali atikaki nga na banyama nazosaka nango a partir ya ye moko nkolo aye komona ke wi ezangi eloko moko fo olakela motu moko azala mosungi ya tata oyo nde akelelaki nga mwasi tokomi bakamarade namoni biloko nyonso to ya mokili eza soki na litomba te nakomi komona kaka mwasi nzete wana kolia yango te nakende kolia kaka nzete wana nsima ya nani ya mwasi o lelo sikoyo mwasi abungi nga okoki kolakisa famille ya bamwasi te lokola boni yo olobi ke bonzambe yango c'est la Bible que l'Église.
tout cas, papa, Tolobino, merci pour téléviser Zangonga. Nous sur le je pense que il y a MK Yokani TV. Bazui pena matia kitoko na nzela na moi conseil kasi na bato na makambo comme il monter pour que batambola malamu. Merci beaucoup de papa journaliste. Na kosenga na bango ke conseil ezali moko. Il faut qui aimez-nous les uns les autres. Domininga. Et la Bible nous dit que tout ça bon moko 1 plus 1 égale. Mais les noms de commandé quoi de salameni. Nazali obligé. Yake ndala kisali bota wana ke mwana na bila kufaki boye ibandaki boye malade ezaki boye bo toke de tokunda mwana na koyiko kunda mwasi saki bota ba mwasi ezala te na kokunda te fo moko ube membre ba famille ba basala ina kosenga ba oyo nyonso to bandeko ezali association de ba partenaire mbali bota mwasi na bota mobali mais soki ekomeli biso bongo ok bandeko baza kolinga koyoka yango te mais obligatoirement na kosenga na bandeko tokende lolenge makambo ezosalamela ndenge longo bameli ndenge ya coutume. Merci papa. Merci beaucoup. Je vous remercie encore. Maman, tu as l'enquête par rapport à Makile les jeunes dans les réseaux sociaux une année après Kokufa ya Maman Blanche Molongani ya Pasteur Marcelo to ki famille na badimi na réseaux sociaux bazotia mo Makelele balobi pasteur aboyi ko expliquer bango ndenge mona na bango akufaki pasteur aboyi ko pesa biloko o mona na bango atikaki azana raison to azana raison yango to kitano na terrain to tuna bayimboka soki lokola pe bayibi makambo ndenge sale maka ndenge zolo ba mabongo pasteur azana raison to pana na ko tuna mama ndenge yo yebeli soki moko ya kufina ka oto zolo bake mobala kufeli mwasi et ça les canards ndenge bon na ka ya mobala kufeli mwasi malgré tout abalaki mais il faut zwa biloko wana a remettre na maboko ya ba famille na ye ata bana bazali biso pe to mona yango na bandeko bakufela mais mape mama na biso pe etango utaka kokufa ye pe en tout cas ba famille ya papa basimba ki biloko wana te pazaki pe femme légitime pas papa ba famille wana basimba ki biloko wana te bazwa ki batikeli biso bana tozwa biloko wana en tout cas donc famille juina nous te famille zuelo te na lobi famille maman ba juina si maman ba pesi bilo bana oui OK et ça le mandé bongo faut rozwa biloko wana nyonso tout ka ko remettre na famille soki famille ba komona penza na ngo utile te ba kotikela na bango bino mais ezali symbole moko ya kotikela penza kaka famille ya mwasi bazwa biloko ndeko na bango mais le moment les deux deviendront une seule chair non maman te kaka na biso to na motula ba comme déjà mutu moko est-ce que mobile est vraiment obligé à azongisa biloko ya mwasi na ina famille ya mwasi lelo lobi mobali wana akoza na likanisi ya bala parce que quoi sert atika na biloko wana ozomona te ke biloko ne faut remettre na famille ya mwasi faut remettre na famille ya mwasi parce que kolukate ko garder ba bilo moneti na ko benga ngo babotutu mususu et sa famille ya mwasi biloko na ye bazwa biloko na bango eza ya bango eza ya ndeko na bango wana tuboyi te ye na ye basangalaki bakomaki mutu moko mapa bakoma mutu moko azali na famille na ye azwa biloko wana remettre na famille na ye et que famille bazodéclare biloko ya ndeko na bango apesa ça ne sert rien akanga te bakati maboko te akozwa mususu ya ebele motuna plainte monsieur ya famille ezo bakende ke alinko expliquer bango te mwana bango akufaki ndenge nini malade mwana bango ndenge nini est-ce que azo obligé ya kosala yango oui il faut azo obligé ya kosala yango soki obali mwana ya bato balobi te ke o soki yo muto komi propriétaire ya mwana wana genre net osombiye neti osombiye parce que yaya pona parce que omoni ndenge ezali wana abalaki ye asombaki ye te parce que ndenge azali wana famille wana bakufeli famille ye akufeli famille bakufeli parce oyo azoyoka wana eleki ya famille wana te parce que lelo akoki kobala na ye mais famille bakotika kaka na pasi yani mwana na bango akei aza lisusu te OK d'accord donc pasi ya famille ko le capé oya mobali hein
kasi ya mobali koki koleka to bango ba perdre mutake libela oui mais bango siko ba perdre ake libela ya kwaza capable ya kobala na ye siko ba conséquence ko za la bien ata koza pasteur obi bonga na kangi biloko ya mwasi nanga na kopesa ata koza pasteur siko ba sur le plan ya coutume to ya spirituel conséquence ko landa ye bon ba conséquence penza ekoki kolanda so misu nayebi pe penza malamu te mais conséquence ekoki kolanda ye parce que ozomona ke bato bazodéclare biloko na bango à quoi sert okanga biloko wana tika biloko wana pesa famille. Merci maman merci na ngongo pesi biso po na teka bon biso tozo continuer musala na biso papa biso tozali MK eyokani télévision tosala enquête magazine mon lelo par rapport à ma kelele obi na réseaux sociaux par rapport à famille ya maman Blanche azala ki mulonga ni papa Marcelo auté ko tika biso lebe ko kai inane mais famille ba ye mabe na réseaux sociaux batomboki babi passer akangi bloko alingi ko pesa biloko te yango biso pe tokiti siko na terrain po to tuna nanu ba imboka soki bazo kanisa nini par rapport à likambo wana motuna ya liboso yali awa mwasi akufaki est-ce que passer aza asengela ni pena na kopesa explication parce que famille balobi toujours tourner mona na biso ko fende ni alingo expliquer biso te est-ce que ça obligé ya ko pesa explication ndenge ndeko na ba mwasi na kufaki non mama to ça va partout soki obali mwasi eza bakabeli yo te aza mwana bato aye libala soki akufi okopesa famille na ye sango ya liwa ndenge akufaki ospike famille na ye avant bakunda ebembe nde okospike famille na ye donc il faut ça ma avant bakunda ebembe ospike bango non mwana bino abelaki nasungaki nasalaki boye mais nzambe alingi te azwi ye omwana akufaki après famille soki bometre commun accord otie jour boke bokundi mwasi papa awa nde ofungoli brèche moko est-ce que pona kokunda mwasi lokola ndenge passer fele mwasi na ye pona kokunda programme na fo salema de commun accord et puis nyonso tout bavandi en tourner réunion oui faut ça commun accord mo famille ya mwasi na famille ya mobali bayokani batie jour programme nyonso basali des familles koto aza mwana bato kota mosali bato il faut le deux bafanda soki bakundi après bazongi lisusu bafandi bafungoli chambre oyo babandaki kolala mwasi na mobali famille ya mwasi bakozwaka biloko oyo ya mwasi bakozwa biloko ya mobali te biloko mwasi eza lokwa biloko nini bazwi bilamba na ye basapatu na ye basaki na ye biloko mosusu bazwi normal bazwaka mbetu te mbetu etikala mpona mobali mbetu banolala bango mobali eza mpona mobali mpona yoka mpe famille mwasi mpe balobi ao bapesa bango mbetu wana te bazwa bake na cuisine bazwi basani bazwi bazungu bazwi balutu bazwi mais na ka ya Marcelo lokola bana bazali na biloko mosusu bakoki kozwa te mpo bana baza mais soki mama Blanche abandaki kosala soki azalaki na mo économie mobala bate ndeko na bino azali na mwa infra na ye abandaki kobomba mais bana mpe baza bino famille bozwa ndambo bana mpe batika mpo bana mpe bavivre mpo nde tozala na mwa basi na ndako bafamille mpe na bayebaka makambo nyonso te mais ezala motema kofungwama mpo olekisa famille oyo mpo tikala na kimia
Parce que par rapport à la coutume na biso, mobile de tout ban poto ka ou ya mobile. Mobile est vraiment obligé à se la nyo surtout au tu le bar. Oui. Oui. Mobile est obligé de faire ça lango. Il faut ça lango. Au cas où aboy ko ça lango. Bon, ce qui aboy ko ça lango. Oye koyaka oya koyeba famille wana na mobile. Po ba famille mosusu soki mobile aboy ko sala. Bon, biso to sokola ite. Bon, na ba famille mosusu a mobile a pasteur. Ba ningani ba pasteur ba bondeli ici. Mais ça problème bolingo. Papa, il faut yeba tango Marcelo na Blanche Basalaki. Est-ce que Marcelo na famille à Blanche Balaki na boyokan? C'est ça la question qu'il faut se poser. Ce qui Bazaki na boyokan, Tina Souka, famille va côté on comprendre. Mais ce qui Balaki na boyokanité, déjà bakoyoka na pété. Mais parce que Marcelo est au Senga na famille wana que le combat na bazana kati Blanche atikaki sapato atikaki ni bon biloko na okarango atikwa sana ngoni po ye Marcelo fabala bon tanga kubala biloko na kamata pesa mosi na non il faut remettre biloko ya Blanche ezaleti obimisi mwasi na ndako oya bandeko fan eza donc ndo so bimisa biloko zongo obimisi na ye voilà obimisi ye na ndako yo po komi nosko libre yo siko komi libre. OK mais lokola ye Blanche na ndako na bibi na kutima baluba te mais ezande bien te eza bien te akamata biloko ya mama Blanche apesa bandeko na ye. Est-ce que olé ya kobimisa biloko eko mutu akoki pe kosomba ngo na mbongo? Olé na pesa bino bilamba na ye na pesa bino biloko. Non apesa mbongo te. Mbongo sabe soki Blanche yaki na mbongo apesa ompe na mbongo. Soki azali na mbongo apesa ompe na mbongo. Mais loko azali na bilamba oyo bande kolata. Alaki na basapato. Alaki na basaki. Biluba alaki na nzunga bande kolamba. Apesa bango. OK, merci papa, merci na intervention na sali biso pina bien makasi. Vous comprendre que tous à la carte ya batwa, tous na wenze te pe nesika batwa vande belemo makirela bo comprendre biso.